Amen. Nzambe alola apambola biso. Nzambe alola apambola yo Mama Marie. Nkolo azali na bomoi. Tozokoba kaka tozwaka ndakisa ya Yesu Masiya. Yesu ntango abakamaki na ekuluzu, mosala ya Nzambe ekufaki te, mosala na Nzambe ekontinuaki. Eh, Bible ezoloba Nzambe aza na posa ya kalite me Nzambe aza na posa ya kantite te. Bato bakoki kozala mili persone na kati ya eglize me bango nyonso te bato bazalaka wana mpo na kosambela Nzambe. Na yango, likambo ya kosambela ezali likabo kowuta epai na Nzambe. Nazobondela Nzambe na lola, Nzambe ya bikamwa, Nzambe ya Abraham, Nzambe ya Jacob, ya Isaac, Mozalisi ya tango nyonso, motema na ngai epamboli kombo na yo. Yawe Nzambe na bomoi, Yawe Nzambe na Abraham. Nkolo zwa na yo lokumu Nzambe, lokumu napesa epai na yo, nkembo mpe masanjoli mpo ete oza malamu. Yawe dispose motema ya ndeko moko na moko, me ngai monoko ezala ya ngai, kasi maloba kowuta epai na yo, oyo nakosakola na tongo na lelo. Batela monoko na ngai ebetisa libaku te Nzambe, kasi epambola. Na kombo na Yesu na bondeli boye. Amen. Amen, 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 amen. Amen, amen. Tozotanga makomi na Nzambe na mokanda ya 1 roi. Mokanda ya 1 roi 17. Mokanda ya 1 roi 17 na verset 8. Verset 8 ti na 12. Mpo na towelela ntango verset 8 pardon verset 7 ti na 8 un roi bakonzi bakonzi ya liboso 17 verset 7 ti na 12. Nzambe ya lola aza Nzambe ya bomoi, Nzambe ya lola aza Nzambe ya bikamwa. Bien-aime, ezali malamu tanke tozali na mateyi ya mwasi, esengeli ngai na yo tofungola matoyi toyoka maloba na Nzambe. Toyoka misala ya mwasi yango nalobaka mwasi aza na ba role ebele mwasi aza na ba role ebele akotaka meme na ba role oyo ya ye te ta mosusu mwasi akoma kokota meme na role ya mobali tanke amoni mobali aza la mwasi akoti ake korekipere role ya mobali oyo esengeli ye akoka kosala asali Bien aime, lelo tozali komona mwasi mpe azotonga ndako. Lelo tozomona mwasi mpe azotia peinture. Lelo tozomona misala ebele mwasi azosala, misala mosusu ezali ya mibali. Surtout awa na poto, meme kuna na Afrique bien aime. Ta mosusu na ba internet tomonaka yango, mwasi amati likolo ya ndako azobeta ba tole, mwasi azo a, a, alambi mabele, abandi kotonga ndako na ye malembe malembe, mbula nyonso akosilisa bien aime asilisi. Tozali na lisolo ya mwasi ya malunga, ya mwasi ya mayele, ya mwasi oyo akotonga libota na ye, ya mwasi oyo akotonga ndako na ye. Bien aime, lelo eh, temi na biso ezali mwasi azali mabombami ya Nzambe. Mwasi oza mabombami ya Nzambe. Mwasi oza mabombami ya Nzambe na ndenge nini? Mwasi Nza, a, mwanza na Nzambe ntango akutanaka na Marie mama ya Yesu, eza kaka Nzambe kaka moto azalaki wana na Marie. Marie azwaki message. Sima na yango, message wana ekendaki lisusu epai ya Joseph. Na yango mwasi azalaka eloko ya kosakanela te. Na yango mwasi esengeli omipesa kilo. Esengeli mwasi ozwa responsabilite na yo ya kimwasi. Mwasi asundolaka poste na ye te. Mwasi Mwasi abangaka mabe te, me mwasi atelemaka ntango mabe ezali koya. Bien aime, awa toyoki lisolo ya mwasi oyo na profete Elize. Mwasi oyo azalaki na eloko te, me tala recommandation ya Nzambe. Peut-etre mokolo na mokolo ozangaka lipa na ndako na yo, kokanisa te ke Nzambe ayebi yo te. Kokanisa te ke Nzambe abosani yo. Aza Nzambe ya Israël. Na mokanda ya Isaïe azoloba Jacob, Abraham, nakendaki kozwa yo na mboka ya mosika na bangomba. Mwasi Nzambe azwa yo na mboka ya mosika na bangomba. Mwasi oza recommande na Nzambe, oza mabombami bien aime. Bien aime, Nzambe atalisaki Elize, ayebaki ke mutu oyo akopesa ye biloko ya kolia meme aza mobola. Nzambe aitilizaka mutu bien aime. Nzambe azali koutilize mutu na eloko oyo biso tozokoka te. Mwasi Soki eloko wana okokaka kosala yango te, loba na Nzambe ke nga nalingi nasala yango, banda mokolo na lelo nga nakokoka kosala yango. Mpo ete mwasi aza mayele oyo eza naturel, oyo Nzambe apesa biso. Nzambe alobaki na yo kende, mpo ete Nzambe ayebaki ke eza na mwasi moko azo souffrir quelque part. Nzambe ayebaki ke eza na mwasi moko azangi eloko ya kolia. Nzambe ayebaki eza na mwasi moko azangi liputa ya kolata. Nzambe ayebaki ke eza na mwasi moko azangi libala, eza na mwasi moko azangi bana, eza na mwasi moko akufela bana, alelaka kaka mikolo nyonso bien-aime. Eza na mwasi moko abota pe bana na ye, bana bazoloba te, pardon, bana bazoloba te, bana bana bakufaka, bana bakolaka te. Ezali na mwasi mosusu bien aime, mosala na ye asalaka kaka ba avortement, donc asimbaka mwana na maboko te. Eza na mwasi mosusu azolela bien aime, aleluya, soki azwi zemi ya mwana azalaki na maboko, ntango azobota mwana oyo azalaki na libumu, mwana oyo azalaki na maboko akufi. Bien aime, naza témoignage, namona yango na libota moko na Afrique, na Angola. Mwana kaka atikalaka mwana oyo aboti wana oyo azalaki na maboko akufi. Bien aime, mwasi telema. Mwasi telema, mwasi oza mabombami, mwasi telema. Telema na nguya na Nzambe, telema mwasi kolala pongi te. Mwasi bima na distraction. Mwasi bima na distraction. Mwasi tika kolanda ba oyo bazotambola na banzela oyo eyebani te. Me mwasi zala concentre. Bien aime, mwanza na Nzambe alobaki na Elize, kende kuna okende kokuta mwasi moko akufela mobali. Mwasi moko akufela mobali. Tozali koyeba histoire ya Elize ntango alobaki ke mbula enoka te na ntango alobaki ke mbula enoka. Mokolo alobaki mbula enoka te, mbula enokaki lisusu te. Pe mokolo alobaki mbula ebeta, mbula ebetaki. Bien aime, toyebi histoire, ata nanu toyoka mateyi te, me toyokaka mwasi esengeli tozala ya kotelema, mwasi tozala mabongisi, tozala mabongisi na eglize, tozala mabongisi libanda, tozala mabongisi na bantourage na biso. Okuti eloko ebebi, mwasi kobongisa eloko wana ezobeba. Omoni eloko oyo ebukani, ndenge tozalaki na teme ya restauration, yo banda koarrange yango, banda kokangisa yango. Mwasi kangisa kasi kobuka te, mwasi kangisa kasi kokweisa te. Aleluya. Bien aime, Bible ezali koloba Elize ntango apusani ayaki komona mwasi moko, alobi ah, mwasi yango ye wana, mwasi oyo azalaki na mboka Serepan, na mboka ya Serepan, vevi. Lelo na Afriki ntango mosusu Nzambe apesi apesi mwasi ya vevi mpe grace eza mpe na mwasi ya vevi azolela na bana. Nzambe ntango mosusu atindi mama songolo mpakala akende kopesaka mwasi wana ata elamba ya kolata. Bien aime, Jesus Christ azalaki na compassion. Esengeli yo na ngai mpe tozala na compassion. Esengeli yo na nga memi awa na Europe, soki omoni moninga azangi lipa, bien aime, topesa. Bolingo ezali très important na bato. Ezalaki amour ya eh, ezalaki sina image ya bolingo oyo Nzambe atalisaki na Elike. Eza na mwasi moko azokufa, soki ale kaka okufa na mwana na ye. Peut-etre yo na ngai mpe Nzambe atieli biso mokolo tokokufa mpo na nzala, atieli biso mokolo ya kokufa mpo na tozangi kolia na komela to na kolata. Ta mosusu bakondisio na biso ezali malamu te, bien aime. Combien de basi bazolela neti na Afrique, ndakisa na Afrique okomona mwasi na bana, mobali sa akende na ye, porte disparaît, bien aime, mobali akende kokota libala na ye, mais mwa mwasi azobetela mbula na ndako oyo ma matolo se etoboka likolo, mais mwasi abetelaka wana mbula na bana na ye. Mwasi se respecter. Mwasi ozali zala makasi. Mwasi zala makasi, okotonga ndako na kotelema. Mwasi kobuka ndako na yo te. Mwasi zala molende. Mwasi lamuka, totikala na pongi te. Amonaki ye azali kolokota bakoni. Ah bien aime, esika mwasi oyo azalaki ebale ezalaki te. Esika mwasi oyo azalaki pompi ya mai ezalaki te. Mwasi oyo azalaki memi pa na eloko. Mikolo elekaki toyokaki signification ya eloko. Bien aime, mwasi oyo azalaki na kantine ya kotokila mai te, ne molangi ne bidon, mais Elise, halleluya, pardon, mais Eliya ase dresse epai ya mwasi oyo apesa ye mai ya komela. Mwasi adiskitaki te, pe peut-être mwasi oyo abandaki kovanda pe pembeni ya zamba. Tala kaka bato oyo bazalaka babola, bien aime, ta mosusu azwa mwa kwe na ye kaka ya moke to mwa ndako na ye kaka ya bongo bongo, abandaki kolala na mwana na ye. Peut-être azalaki na nsima ndako, azali kozwa bakoni mpo na lamba ndenge makomi elobi mpo na balia bakufa na bango. Mama, kosilisa espoir te. Kosilisa espoir te mpo ete Nzambe aza na bomoi. Nzambe oyo ya compassion ayebi problème na yo. Nzambe oyo ya compassion ye nde moto ayebi mokolo mokanda na yo ekoya na maboko na yo. Nzambe oyo ya compassion ye nde moto akolongola rejet oyo bapesa yo. Nzambe oyo ya compassion yo, ye nde moto akopesa yo libala oyo ezangi. Nzambe oyo ya compassion, bien aime, azopesa yo mosala ya fixe na kombo na Yesu. Bien aime, ba sans papier basala na ba mboka oyo na nguya na Nzambe. Komibengaka sans papier te, me mibengaka ke naza na nyonso po ete epesameli ngai. Tango, tango Nzambe azali koloba na, na Josue, haleluya, na Josue 1 na verset 3, alobi ke sika yo niata epesameli yo. Bamama na nga, batata na kati ya lini oyo, na lini ya kofukama, tika ke lisanga ya bana na Nzambe tozala ya kopambolama mpe nyonso biso tokoluka Nzambe akopesa biso yango. Sante oyo ezangi biso, Nzambe akozongisela biso yango. Me biso totikala kaka na makolo ya Yesu, totikala kaka na se ya ekuluzu, bien-aime, mpo na tozela kobika ya mwana na Nzambe. Bien-aime, Zacharie azwaki message. Zacharie azwaka message tango tango Nzambe ake ko tango Nzambe a revele mwanza na Nzambe a revele Marie pona abota Yesu Masiya. Kuna lisusu Zacharie message ebandelaki na Elizabeth te, message ebandelaki na Zacharie. Zakeri azwaki message, bien aime. Mutuna atunaki Nzambe abomaki ye mungongo. Nzambe abomaki ye mungongo mpo aloba lisusu te, mpo na transmettre message epai ya mwasi, mpo ete Zakari apesaki mituna yango wana monoko ekangamaki. Mwasi na ntango oyoki revelation, se connecte mbala moko na Nzambe. Tanke Zakari azalaki na kati ya temple, ntango mosusu soki mpe tozali na temple, tozali koyeba misala ya temple te, tozoyeba mpe makambo ya temple te, ntango mosusu tozoyeba mosala biso tozosala te. Bien aime, mosala oyo biso tozosala eza mosala ya Nzambe, eza mosala ya motu te. Kombo ezotangama kati na esika oyo eza kombo ya Yesu, eza kombo ya motu te. Biblia ezali koloba ke mokolo moko moto na moto akorendre konte na miso ya Nzambe. Na yango na ntango oyo nde tozali komilengela mpo na kozwa lobi bokonzi ya likolo. Mwasi oyo bien-aime azalaki na eloko ya malunga te na ndako na ye. Mwasi azali eglise ndenge nalobaki lobi. Mwasi aza eglise bien-aime. Mwasi abengami eglise. Mwasi aza moto apamba pamba te. Lelo tomoni mwasi akomi joue ya mibali. Mwasi akomi joue. Mwasi oyo apesi nzoto na ye na balabala. Mwasi amipesi mobimba na balabala. Mwasi amipesi na kindumba bien-aime. Ba age nyonso bakobima na ye. Meme age ya bana na yo ya 10 ans, bana na yo ya 18 ans bakobima na yo mama ya mokolo ya 50 ans. Mpo na nini omipesi na kindumba? Amen. Na yango esengeli mwasi abatela nzoto na ye, nzoto oyo babengi temple ya Saint Esprit. Esengeli mwasi obatela nzoto, esengeli nga mwasi nabatela nzoto, nzoto oyo nakovandisa Yesu. Mpo ete motema na biso oyo ememaka Molimo na Nzambe eza libanda ya nzoto te, evandi kaka na kati ya nzoto oyo ya masumu. Mwasi oyo asungaki Eliya, mwasi oyo ayaki na mai, atokaki mai na eloko, ayaki kopesa mai epai ya Eli. Tango Eli asilisi komela mai, bien-aime akosenga ye lisusu lipa. Siko mwasi oyo atikali kaka na lipa moko. Lipa yango kutu soki balia yango bakotonda na bango te. Mwa farini kaka atikalaki na yango ya moke, bien-aime. Haleluya! Mwa lipa kaka ya moke. Eliya alobi, Naza mpe na nzala, yela nga ata kaka mwa ndambo kaka ya lipa. Mwasi alobi, Nzambe na nga, nakufi. Nakosuka wapi lelo nga na mwana na ngai? Kaka lipa oyo. Na tango na biso ya lelo, bato ya distraction, tolingaki toloba kaka lipa oyo nga nalingaki nalia na mwana na nga. Kende kozwila nga lipa. Alobi, lipa eloko kaka natikali na yango ya moke, ke soki nalambi yango kaka tole, tokozela kaka liwa, tokufa na biso. Bien-aime, pesa ekopesamela yo. Me kopesa te koza na distraction ozopesa. Na ntango ozopesa, bien-aime, fo ozala convaincu ke eloko na nga oyo nga nazobimisa, nakorekipere yango. Amen. Ke eloko na nga oyo napesi lelo, kopesa eza kolona, bien-aime. Mpe kopesa eza kodefisa te. Kopesa eza niongo te. Eza ke motema na yo esepeli, ozwi eloko, opesi yango mutu mpona ebikisa ye. Me eza niongo te. Ekoma ke nga mutu napesaka ye elamba, omoni elamba wana ye alati, eza nga mutu napesaka ye yango. Omoni liputa wana alati, eza no ba mama. Mwasi pesa, vanda kimia. Mama Kiesa asalaka mosala ya fondation. Mama Kiesa asalaka mosala ya fondation. Me mama Kiese soki apesaka publicité eza ke mosala eza monene. Mama Kiese mpe azoluka bato ya mitema malamu baya kosunga ye, basoutenir ye na mosala oyo. Po ete mosala oyo eza ya mama Kiese te, me mosala oyo eza public. Yango wana esengaka tolobi mpo na mutu, totindi ba video mpo na mutu oyo azali na eloko, mutu azali na compassion. Bien aime, ta mosusu akopesa epa na nga te, napesi ye direction kuna na Afriki, atindi eloko na ye, atindi eloko na ye na direction na responsable ya fondation kuna. Eza na representant ya fondation Makiese Tosangana na Angola. Nzambe alola azali malamu. Bien aime, topesa mpo na epesamela biso. Lelo tokoki kozanga opesi te, lobi okoki kozanga opesi te. Bien aime, na kaka ya moke wana yo ozali na yango, kabola yango na babola. Kabola yango, kabola yango. Tokolekisa Jesus Christ na bandako na biso. Oyebi te ke Yesu sa ayaki mpe akei na ye. Oyebi na yo te ke Yesu ayaki. Haleluya. Bien aime, makomi azali koloba haleluya. Makomi epesi biso lisusu ndakisa ya mwasi oyo azalaki na mboka ya Sunemi. Na mokanda ya 2 Rois 4, 2 Rois 4 kobanda na premier verset ti na septième verset. Mwasi oyo azalaki mwasi moko oyo azalaki mwasi ya baprofete ya kala. Atikaka niongo, ba mama likambo ya niongo, tokeba na likambo ya niongo. Nalobi yango bien ke kopesa eza kodefisa te, mais tokeba na kodefa niongo ya moto ofuti te. Na mokuse bien aime, ntango ezokende mwasi oyo fale baya kozwa bana na ye mibale na niongo oyo tata na bango atikaka, me mokolo akutanaki na profete Elize, Ye nde akutanaki na Eli te, ma akutanaki na profete Elize. Elize oyo Eli atikilaka manto. Bien-aime, liloba na Nzambe bayekolaka yango ndenge biso nyonso toyekola. Ndenge biso nyonso toyekola na ntango nayoki likambo ya kitoko, nabombi yango na motema na nga mpo nasalela yango. Apesaki ye eloko ya kolia bien aime. Apesaki ye eloko ya kolia kaka lipa wana. Pe Nzambe alobaki ndenge apesaki ye kaka ndambo wana ya lipa asengaki, ndako na ye ekokaki kokauka lisusu te. Nzala ekokaki kokota lisusu te. Après Eliya avandaki na mboka ya Serepan, banda ta wana ye azalaki wana, ezalaki mwasi oyo ya veuve moto abandaki kosokipe na ye. Bien aime, botuna nga abandaki koteka na wenze nini, azalaka na kompani nini kosala, abandaki kokende na hoteli nini kosala, me nguya na Nzambe ezalaki kotondisa ye. Ye apesaki Elie mayi mais Elie a communiquaki ye parole bien aime, parole de Dieu. Na ba oyo toteyaka, na ba oyo toteyaka bien aime, na ba oyo toteyaka te, parole de Dieu. Tobelela presence ya Nzambe tongo pokwa. Tobelela reni ya Nzambe ekita. Na kati ya reni na Nzambe tokokuta bolamu. Na kati ya reni na Nzambe tokokuta mapamboli. Na kati ya reni ya Nzambe tokokuta me mikanda oyo biso toza nango posa. Biso toza bana na Nzambe, tosalaka makambo na bunzambe. Eza pe na bato bayebi Nzambe te, bazosala pe makambo na bango na lolenge na bango. Me biso tanke bana na Nzambe, tokozwa ndakisa ya bato oyo bazalaki na farine ya moke pe bapartage yango na basali na Nzambe. Peut-etre eza mokolo moko Nkolo Yesu alekaka na ndako na yo na lolenge ya moto ya liboma. Moto ya liboma asengi yo mai, otali kopo na ye, otali minu na ye abrosaka te, olekisi ye mai eza te. Bien aime, bien aime ba mama na Yesu, okoya kolekisa na Jesus Christ na kati ya ndako na yo. Mwasi ya Samarie na Jesus Christ. Yesu asengaki ye mai. Me mai asengaki ye ezalaki mai ya lobiko te, mpe moto azalaki na mai ya lobiko ezalaki Jesus Christ. Ndenge moko mpe na Eli awa azalaki na mai ya kobika mpo na mwasi oyo. Yango wana mwasi oza mabombami. Mwasi oza mabombami na sansi ke omemaka mutu yo oyebi te na kati ya libumu na yo. Ozotambolaka na mutu banda na première semaine, banda na 0 ti na 9e semaine. Yango wana mwasi zala makasi ya Nzambe. Mwasi zala molende. Mwasi telema. Mwasi simba nguya na Nzambe. Mwasi abundelaka ndako bien aime. Ata problème eza ndenge nini mwasi akweyaka te, mwasi abundelaka ndako. Na ndako wana, soki mwasi azali kolemba, soki mwasi azali kopesa publicité ya likambo na ye libanda, yebaka aza mwasi te. Aza mwasi oyo abotama na sagesse te, aza mpe mwasi oyo abotama na mayele te. Mokolo wana mpasi ya mwasi oyo esilaki, bien-aimé. Mokolo wana nzala ya mwasi oyo, kimobola ya mwasi oyo esilaki. Tikake Nzambe alola pambola biso. Napesi maloba epai ya Mama Grace atonda Nzambe. Mama Grace. Mbote kutuzolanga ntango za wonso. Alleluya. Efuku lya mvimba tukele nzema mvwa tuvilaka nenge bya byonso kasi munazola kwa kutulamisela muthangu yayi tuwili mambo makwe Nzambe mamutuya kadi bo twasalilanga munasolo katusalidingi kuchaluka yakwe Nzambe tutondele munakwe mambo mafaso yaye Nzambe keto wafuilwa yakala bakala muvengele mya nzala munathango eyine Nzambe omsadya Nzambe walwakila uphane maza muna luzolo lwani muna tima wavevoka uvene maza ulombele maji asadi dimo uvene mama ndiona wakafwadya kafwadya kanzalako muna kalizola kwakala Haleluya. Kwawo alivo wakala yezolako wamene mambo kelimo monako wakala yeluvuva mukwapangizani kakeleza wenzambe. Amene. Tutondele munakuna vane buku kya kumi kwa mama ndio yofutu kidi munakutulongile mambo mame Nzambe oyo topeka tuweka kotusalilanga mwenzambe nana tunazinzenze muzinzo tuvwandazakana namone mutu lwakidi uvani kwana tabe afyote mudyambo kunavata olembe tsutsu ya fyoti kwani lembe kazitsangu zele yalena ndidingi tsutsu muna nanzoyina. Alleluya. Mambo mambo manene kavanga oyo tope tusalile Nzambe katuweka katusalilamo navochita tukalaza muzinso zeto mamambo tulongwanga yambula twasalilanga mutangu za wonso Nzambe tutondele mulumbu kyake tuvene kyawofele muna mafwami meto pekatuwili mambo mambiko mawonso na mambote yebu ye mama pendioyo ve mama ki longelenge muna muna parti ya tete enzambe tuwili pemena kavovele uvane buku kyako ubavane mavipi kadi mavipi na makondele mwayepe talile salu kyako kikondele papa ubavane mavipi tuka muna nzozawo ye muna mafamile papa tonda tufete kutonda elumbu kyake kele na moko mako yakwende mumatribunali kadi chitwa yiza sekwenda samba takuna samba kwafete kwenda samba yamulya kanda eyavapakape mubwaye nanga mudya mudya kanda yambula yebake yakala dya mundele kaphande kanda enzambe tulandi limokwaka muna zola kwa Nzambe aseketu moluma mvovo twalomba kwa Nzambe sikatuvane kanda ezo tukondele kanda Nzambe yave salisape chiphangi chena muna chipitali kali munafukwakele ye mavipi musuka pe wabakele mavipi kasi thangu yayi akulikota kala muna chipitali Nzambe kalawo kithongo eyeto petule mbuzenzo utuvane mavipi yabe ata mavipi malunga makondele kasi nge Nzambe tubunda pu thangu za wonso nokutuvane nge mavipi yakwele mumazandu Nzambe yambulo tambulawo kithwati eyesu mwana phevya longo kakala yawo kithwati Nzambe muna wonso bakwenda yakwende mumakazi yakwende mumazandu yakwende munjira zaphila mupile yabe tambulawo kithwati tulombele kwange Yesu Kristu ulumbu kyake yetu tuvwanange munso kala yetu kithwati papa kutuyambulu kala yetu kithwati thangu za wonso no adi watusisile phevya longo yena ikututwadisanga thangu za wonso no Nzambe kade Yesu kinakayenda kakamba kwa longo kivo emono siputuka kuna kunesediama longo kiwakamba vo ah nge papa yetu katuzesambako kasi phumu bakamba naselusamba lwakubakwena vo eseto koko Zulu yambule Esina lyako lya zituswango eluzolo lwako lwavangama ovavanza. Utuvana lyakweto kwa lumba lumbu utuloloka masumu meto endoloka tuloloka thatu eto. Utuyambuliko twabwamula mpukumuni kashi utuvuza munambi kalikyako kipfumu yekembo yavu yavu. Amen. Amen.